On peut décoller Kalaté. Shalom, shalom. Shalom, peuple de Dieu. Shalom, shalom. Shalom, maman Chancel, que Dieu te bénisse. Papa, fils, Nzamba Zaranayo. Bientôt, nous allons commencer notre rendez-vous de prière. Et je sais que le beau Nzambe et Rosana Biso na butu ya et connaissons la Biso les moins compliqué, mais tout ça l'effort. Nzamba sunga Nzamba sel biso na butu lelo molimo mosantu na ye ezala permanent kati na biso na butu lelo bolamu na ye ezala partage ya ndeko nyonso oyo azobonela na biso na butu lelo eke Nzambe wana ayoka losambo na biso eke Nzambe ayanola biso na butu ya lelo. La Bible dit, sans moi, vous ne pouvez rien faire. Sans Jésus, tu peux pas le logoté. Mais elongona Yesu Masia, ne tokolonga. Elongona Yesu Masia, ne tokobika bikamwa. Et ton dimisami ke na boutoa lelo, le Dieu de grâce, le créateur de toutes choses. Azana biso po asunga biso na kati ya losambo lelo. Et na sengi esprit na biso nyonso ezala focalisé et pas ya Nzambe. Tout le monde va penser nyonso oyo bandeko mata biso ba penser négative. Ba penser nyonso oyo mabe mataki biso mais na butwa lelo tozoya epa ya le roi des rois. Tozoya epa ya oyo longolaka ba fardeau na biso. Vous savez Bible les autres textes na koloba venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués. Et moi, l'Éternel Dieu, je vous donnerai du repos. Le seul Dieu au akoko pesa biso repos, yende tozo sangana na butwa lelo, poto tatola, monene nae, pe bokonzi nae. Nandimisa na butwa lelo, akomi moni sama, nandeko moko, oyo azolanda biso na butwa lelo. Seigneur Dieu de grâce, n'a pas molé sous butwa lelo. Seigneur, prière à l'élo, Seigneur Dieu, et à la conduite par ton esprit, Seigneur Dieu. Et yo o régné, Seigneur Dieu, na butwa lelo. Yo o mi mouni sama na butwa lelo. Lo boko no ya nguya nzam. Et zala na biso na butu ya lelo. Mina na yo pe éternel. Et pe la kati na biso na butu ya lelo. Et que enfin que lo sambo na biso ezala agréable liboso na yo nzam. Pe nyonso ozo komisa komwa Yesu Masiya te ezala musika na biso dans le nom de Jésus-Christ. Aimé dans le Seigneur, tika nzamba pambola yo na lingo pesaka nzambe merci.
avant de côté exhortation na biso après to côté sous na mozindo prière et si vous allez au pesa nzambe merci nzambo abateli nzambo asalinga na yongolu nzambo a permettre to sangana lisusu na butwa lelo na lobaka ke soki tozo sangana na butwa lelo ezate ke ngana oya obondela pona yo bien aimé ndela ngana yo elongo afin que to pelisa moto na butwa lelo mais soki yo oyaka kaka po obondela oyaka koluka kaka nzambe na réunion de prière où il y a 22h bien aimé ozala na retard et c'est na kati ya réunion de prière oyo oyaka na nzambe na yo et biso nyonso toye na banzambe na biso tosangisi moto epeli parce que soki tozoka koluka kaka nzambe kaka na réunion de prière chaque 22h en tout cas aux anareta il faut uta na nzambe no na ndako luka ki déjà na ndako se préparer ki déjà avant prière et banda tant tozo sangana et moto nzambe ezo pela pe likolo de Jésus déjà au fond ma pona biso na lingo pesa nzambe ana merci avant to kota une exhortation na biso pour que to décoller sur la prière ba no pesa nzambe ana merci o pesa merci pourquoi parce que azan nzambe o abateli journée mobimba ndeti biso ba eto bimaki to kende ba misala nzambe abateli biso yo pe ozana eloko salaki pe bato baza confiné pe ba yima kambo bando sana kata bandako ozo pesa nzambe ana merci parce que a protéger parce que a garder parce que a bundeli parce que a longiso parce que yo kata sango ya mabete o banjo pesa nzambe merci ne fils que pona ngo to bonde na kombo na Yesu Masiya bando pesa merci na butwa lelo ndeko mo banjo bonde na butwa lelo na binde ko mo banjo bonde na butwa lelo abandi ko pesa nzambe merci ndeko mo abandi ko pesa nzambe merci na butwa lelo ndeko mo kwazo fongola ngongo na yazo pesa nzambe merci kotalisa bolamu nzambe kati na bavi na biso kotalisa grâce o nzamba zo sopaka tango iso na kati ya bavi na biso banda kopesa merci bien aimé esikoza banda kotombola nzambe na yo obonde na kombo na Yesu Masiya bando pesa merci bando pesa nzambe no merci bando pesa mo santu na lola merci banda kopesa El Shaddai merci eke na butwa lelo ndeko mwa bandi bondela abandi kopesa nzambe banda ki komona bien te banda kopesa nzambe merci même si journée na yo ezalaki un peu compliqué mais pesa ye merci même si ya makambo banda kotambola malamu te na journal lelo menga na lingo pesa ye merci na butwa lelo pamba te yaza nzambe akotikala kaka nzambe na kati ya bavi na biso tolinga te akozala kaka nzambe tala kotalobi soki tokopesa merci te tokogumbamele te akotinda même abanga bandeke bakumisa bien aimé esenge na biso tokumisa oyo apesi biso souffle de vie oyo azobatela biso oyo aza koépargne biso na badanger oyo asala biso bato oyo azosala ke ti lelo tobika tozala oyo tozali malgré makambo ezobwa te me nzambe aza toujours na ka na biso epuis nazondima eke nzambe oyo ozopesa merci na butwa lelo akosala ebele na kati ya bomoi na yo tala kutu moyibi na ngomba ya Golgotha azwaki mwa seconde chance. Pourquoi? Parce que a reconnaîtra ki o azalaki na katikati ayebaki ke o azalaki na katikati azalaki innocent ba azo mérité angote bango ne bano mérité parce que bon bazalaki muibi donc azalaki façon ko tombola o azalaki na katikati ezalaki façon ya kokumisa o azalaki na katikati et lolinga bande ko kumisa yo wana nzambe ana salaki likam et que nzambe ana akumisa ki et que nzambe wana asalaki ya kokamwa na butwa lelo yango na lingo bondele siko za bando banda kopambole banda kopambole banda kopambole banda kopambole banda kopambole na butwa lelo banda kopambole na butwa lelo banda kopambole na butwa lelo pambole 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 na butwa lelo pambole na butwa lelo pesa merci bien aimé pesa merci pesa merci pesa merci pesa merci pesa merci na butwa lelo pesa merci pesa merci pesa merci pesa merci pesa merci Nzambe azwa lokumu na butwa lelo Nzamba azwa lokumu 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 Gorianda shebege skarianda ge ndeko mwazo pambole na butwa lelo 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 atombwa mazwa lokumu na butwa lelo atombwa mazwa lokumu na butwa lelo parce que azan zambe nalobaka bongwana kata changeaka te bato mokili bakoko bongwana meye abongwana kate
parce que aza nzambe pe akotikalaka nzambe. Akotikalaka nzambe. Et nandimisami na butwa lelo tozala béni. Parce que akotikala nzambe. Akotikala nzambe. Merci Seigneur Dieu. Merci pour na ngonga o. Merci pour la grâce au sali biso. Merci pour bateli biso. Merci pour sungi biso. Merci pour sungi biso, Père de gloire. Merci pour bundeli biso. Merci pour zolongisa biso. Merci Père éternel. Pas matester qu'on a seconde âme. Merci Jésus. Merci le Dieu de la gloire. Merci le Seigneur des Seigneurs. Le PC, merci pour Azamalam. Tikaita Kumbama. Dans le nom de Jésus. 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 Et que Nzamba Zalokum. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Ndetolobi Amen. Oui, bien aimé dans le Seigneur. Nzamba pambola biso lisusu na butwa lelo. Nalito partager moi muke pour que tu sois vraiment temps ya kobondela. Na préfère to ban exhortation avant après to sois temps ya kobondela pour to za na penser to e ba nini auto ko bondela et que l'esprit na biso ezala déjà lavé par la parole de Dieu. Vous savez les loba ya nzambe ne elaksaka nzela et prière et ça la que to za la connecter na nzambe. Autant que tu as parole, tu as exhortation, tu as l'accès nzela et le sambo na biso zo sala que tu as la connecter na nzambe na simanango nzambe nem asani akoyanyo la biso. Oui, bien aimé dans le Seigneur, tu bande ko lobela depuis semaine to kota ki tu bande ko lobela ke se connaître soi-même. To miye ba so to za banan, to luka to miye ba to sala effort to miye ba. Pourquoi? Parce que bana nzambe to biso bana nzambe tozo souffrir mingi tozo nyokwa mingi. Pourquoi? Parce que toza komi yeba te soki tozalaka vraiment banani tozo yeba okili o. Pourquoi? Parce que tozo linga kosalela maloba nzambe te, to linga koyo te yango ndem tozo sala ke ba makambu nyonso na kati ya ba vie na biso ekoma un peu compliqué. Nzambe oyo akilanga na yo azalaka compliqué te. Nzambe oyo atia biso na kati ya mokili aza compliqué te. Mais le problème eza ke biso mone tokoma ko compliqué ba vie na biso. Biso moko tokoma ko compliqué bomoi na biso. Pourquoi? Parce que tozwaka ta ya koyoka maloba na ete. Parce que tozwaka ta ya kosalela ka maloba na ete. Ok, ezalaka esengo na muto azoyoka pe azosalela. Na ndimite ke nzambe atinda na mokili to atinda biso na mokili poto nyokwama. Je ne pense pas que nzambe atinda biso na mokili poto nyokwama. To atinda biso na mokili po bitumba kake telemelaka biso. Ok, alobi tokoki kozala tentete au-delà de notre force. Donc cela veut dire babitumba oyo koko komelaka biso na ba vie parce que tozaba na nzambe mais nzambe akobandaka kolongisa kabiso yango quelque part alobi vous serez combattu mais jamais abattu. Mais na kotala boy tozomona c'est comme si nous sommes combattus, nous sommes aussi abattus. Or nzambe alobaki vous serez combattu parce que bitumbe bandote libela bino parce que na kati ba parcours na bino mais jamais abattu. Pourquoi? Parce que nzambe o ba combattre qui tina ngomba Golgotha jamais balongai mais ye alonga kaka tina ngomba Golgotha o batu o bakamwa ki na miracle o esalamaki. Même Bible zote so bakunda na bango batu bakunda ba roi bakunda ba pharaon mais ezana mutu moko bakunda ki mabele akoka ko supporter te amonika na 3e jour alobi te esene na sanza pona mela mais oyo na omele te fona sanza ye yona ngina yebisa yo bakoki kolonga yo te soki omi yebiso kozalaka nani parce que tango komi yeba ke soki nazalaka nani cela veut dire makambu nyonso oyo bando komplikaka vie na yo ekobima. Il faut esanza, il faut abima kati na yo, il faut osanza makambu nyonso amabe oyo ezoya kokanga yo esengeli ebima po ekoko supporter nzoto na yo te. Mabele soki ekoka ko supporter nzambe te parce que nzambe même takela mabele te mtekela nzambe. Biso to uta na mabele mais mabele te mtekela nzambe mais mabele esanza. Donc cela veut dire biso pende toza to abana nzambe nzambe azobika kati na biso soki mabe ezali bitumbo
Donc cela veut dire, le quoi on a croire en Jésus-Christ, cela veut dire, et qu'on quitte corps. Et dans la les enfants de Dieu doivent se connaître. Qui sommes-nous? Toza banani biso bananzam. Toza banani. Qui sommes-nous? Vraiment banani pour que chaque fois tu se lamentes kakaka, chaque fois tu lela kakaka, chaque fois tu regrettes kakaka, chaque fois tu monde akaka clair te na kati ba vie na biso. Parfois yo ozo landanga em susu kati na yo esengo ezala lisusu te. Ozo sala semblant. Bakotalo boba omuno za na esengo ozo sepela, mais au dedans de toi ozo souffrir. Kati na ozo nyokwama, mais se poser question, lui poser ma question, qui suis-je pour na vivre dans ma situation où pourquoi luka non omiyeba pour na nini nazo vivre boy. Nous ne pouvons pas vivre comme ça. Nous ne pouvons pas vivre comme ça, bien aimé. Ozamona nzambe esene na kati ya vie na yo omiyeba. Nangana kende na biso na exhortation moya muke c'est histoire ya Jaibet tolobelango mais ekozala bien. Pourquoi? Parce que na thème auto olobela se connaître soi-même. Ezana batu misusu neti Gédéon otolobela ki lobi Gédéon en réalité penza akenda ki penza ko luka nzambe te malgré peuple bandé ko ganga nzambe ne ayaki nde kokutana na Gédéon pour appeler un message pour rappeler Gédéon que aza vaillant héros. Mais soto moni siko na Jaibet ne akenda ki siko ko luka nzambe. Bible zotel sa biso Jaibet invoka ki soki Jaibet invoka ki akenda ki nde ko luka nzambe parce que dans le bas mingi que chercher l'Éternel pendant qu'il se trouve, invoquer-le tandis qu'il est prêt. Bien aimé dans le Seigneur, tant ozo komiye basoko za nani soko zo mona ke makambo za ko marcher malamu te na kati ya vie na yo na spiritualité et Seigneur o invoquer o kende ko luka nzambe ezana bato misusu nzambe ye moko na souveraineté na ye ayaka komi monisa maipa na bango mais ezana bato misusu esengaka bango moko bakende koluka nzambe. Alléluia. Parce que so tali Jaibet Bible zotel sa biso na 2 Chroniques chapitre na 2 Chroniques na chapitre na Luka verset nzamba sa biso grâce 1 Chronique chapitre 4 verset 10 9 à 10. La Bible nous dit dans 1 Chronique chapitre 4 verset 9 à 10, Bible zo le blabso, Jaibet était plus considéré que ses frères. Sa mère lui a donné le nom de Jaibet en disant, c'est parce que je l'ai enfanté avec douleur. Jaibet invoqua le Dieu d'Israël en disant, si tu me bénis et que tu étends mes limites, si ta main est avec moi, et si tu me préserves du malheur, en sorte que je ne sois pas dans la souffrance. Et Dieu accorda ce qu'il lui avait demandé. Cela veut dire Nzambe accorda ki oyo Jaibet asengaki. Mais ce total passage oyo, cela veut dire Jaibet asalaki effort amiyeba soki azanani. Alukaki nanu amiyeba parce que soki amilukaki te alingaki invoquer le Dieu d'Israël te. Parce que problème ezani. Rix, beaucoup de ça ndeko upo, beaucoup de opportunité pour azo déranger na, beaucoup de na fixe, bo excusez na. Beaucoup de na fixe, bo binga opportunité. Alléluia, bo excusez na. Ya ba ndeko o to sambela na ba opena conférence. Bo binga opportunité beaucoup de ça na fixe. Alléluia. Et bien aimé dans l'inaïf sabiso boy. Jaibet maman n'était mtu a invoqué qui. Mais mutu a invoqué qui. Jaibet ni moko. Mais Jaibet yete mutami pesa ki kombo. Maman ne muta pesa ki kombo ya Jaibet. Donc cela veut dire Jaibet a mis tali na kati ya vie na ye amone makambo bande ko marché susu malamu te. Alukaki amiyeba na koluka komiyeba atali bandeko na ye atali libota na ye
alobi ngai pourquoi nazo vivre na état oyo, pourquoi ba makambo oyo so komelanga, pourquoi bitumba ezo telemela vie nanga, nazo mona clarté na kati ya vie nanga. Alors Jaïbet a yemoko ke no luka nzambe. Pourquoi? Parce que alingaki amieba. Bien aimé dans le Seigneur, maman Jaïbet a pesaki moi na kombo Jaïbet parce que tant on abandonne au l'extérieur tant ya souffrance. Azol bana pesa e kombona parce que na joie qui na douleur. Donc babande ko vivre na temps ya mabe na époque ya mabe. On a ko lo bana temps ya ba lien. O ba limite ezale na kati ya ba vie na bango. Moyen ba avancer. Que Dieu nous fasse grâce. Vous allez nous excuser parce que nous avons un petit souci. On est sur compliqué bisou. Mais nous avons sa grâce. Voilà mon Nzambe. Ezana biso na buto alelo. Cela veut dire maman nae amoni ki makambo ezo marché malamu te. Maman ne amoni ki na pese kombo Jaïbet. Ok, kombo pesa ki ememeli pe moi na ba problème. Kombo pesa ki ememeli moi na ba problème. Alors maman aime te invoquer ki moi na nem to a invoquer ki. Et Bible ezotel sabiso Jaïbet invoqua les dieux d'Israël. Et pourquoi Jaïbet a invoqué les dieux d'Israël? Ce qui a invoqué les dieux d'Israël parce que a comprendre qui, parce que a mona qui, parce que a yeba qui que Nzamba Israël aza capable ya kosala quelque chose na kati ya vie na ye. Et on appelle ina yebiso yo ongana to sambela na butalo. Dieu est capable de faire quelque chose dans ta vie lorsque oza ko poussa ne pas na etango oza ko mi pesa et pas na ton yo moko zo fongwama et pas ina nzambe akomi monisama. Tant oza komi luka oyeba, omiyeba. Pourquoi nazo vivre na kati ya situation oyo? Pourquoi makambo oyo so komelanga? Tant yo la analyse ya kati ya vie na yo nde ouverture ekoma. Yango oko remarquer na kati ya ba famille. Soko besoin mona clarté na kati ya vie na yo. Talaka ata na libota na bino ndenge bobotama. Bien aimé, okoko zwa pe leçon à partir de la famille na yo ndenge bobotelama ndenge bozalelaka okoyebe eloko nini marcha na kati ya famille na bino to eloko nini marchaka te na kati ya famille na bino eloko oyo marcha na kati ya famille na bino soko mona yango ozokumisa nzambe mpona yango ozosenga nzambe abatela mais so ozomona eloko moko marchaka te na kati ya famille na yo oyo ozomona pa leki na yo le même problème omona yango pa ndeko na omona yango pa tata mwasi omona yango pa ndoko na bino omona yango so pa nani oyo aza kati ya famille. Et sengeli hôtel melango yebaka ke eza ba hôtel mo o déjà ba tia na kati ba famille et sengeli obrizango parce que au mona yaya liboso akendaka liboso te au mona leki pe aokende liboso te au mona vie ya maman na bino ezala kaka misère ya papa na bino ezanga position ya bandeko no ezanga position au mona na kati ya famille na bino ka bako babankambe belé ezanga kutu ata sens. Et c'est n'y hôtel mo oksoso la maman non il y a un problème muto aluka amiye basoka zanani asala ka ba analyse Alexa kama kambute azota la marche ya bandeko ndenge zaleli atali na vie na ye moko ndenga otambola azomona ke na vie na ngande na otambola nazotambola malamu te makambo na ngezo marche te alors olongwe no pa na yo otali lisusu bandeko na yo otali lisusu baboti na yo otali lisusu banoko na otali lisusu bandeko ya papa na papa ya ba mama no donc ozotala bato wana nyonso okoyeba susa likambo soki euti wapi problème ezo uta wapi esika nini nakoki ko combattre ebele tosambelaka problème eza na gauche mais yo za na droite moyen kolonga likambo eza te ok prière abesengaka il faut sambela na kati ya boye ozoyeba ke nazobondela mpona likambo songolo mpe ozotape à côté te et puis nde omona solution yango omona Jaïbet Bible ezoloba invoqua les dieux d'Israël en disant si tu me bénis et le quoi liboso oh Jaïbet a bandé koloba si tu me bénis donc cela veut dire Jaïbet a compris qu'il n'a nié moko na kati ya vie na ye
azalaki béni te. A comprendre na kati ya vie na ye avancement ezalaki te. A comprendre ki na kati ya vie na ye élévation ezalaki te. A comprendre ki na kati ya vie na ye ke ba porte ezalaki tout le temps ya kokangama. Pourquoi comprendre ki yango? Parce que sur le verset 9, balobi maman ni azwaki na douleur, abotaki na kati ya souffrance. Donc cela veut dire Jaibet pe asalaki analyse non ya libota na ye. Atali ke nga na botama na tango a passe. Bandeko na nga à comprendre, tant à comprendre, à invoquer, à banjo rappeler ce qu'on a, mais si tu me bénis, parce qu'ils ont invoqué les dieux d'Israël, Nzambe oya solo oya bandeko ga. Et yami bala lobi, si tu étends mes limites, ce que kolongola ba limite, ba mindelo. Donc cela veut dire na kati ya ibet à comprendre que ezalaki na ba mindelo. Bien aimé. Eza na ba esprit misusu oyo yaka kobundisaka biso bien aimé. Eza na ba esprit oyo tobenga ba esprit spirituel oyo yaka kotelema na kati ba vie na biso. Oyo ebundisaka biso na kati ya ba foyer na biso, na kati ya misala na biso. Il y a des esprits oyo contrôlent quand même ba vie na biso. O ba tela biso ba mindelo, ba semence o ba sala, ba tela biso ba mindelo. Mais j'ai bête dans un bondela, azo senga kutu na nzambe, alongola no mindelo wana. Parce que tant que si tu me bénis et étant mes limites, avant bénédiction ya na kati ya vie na ye et sengela non mindelo elongwa. Parce que so ba limite elongwe te, ata ba pambolio, ato simbimbo osa na ngo lokote. Yango o remarqué za pe na bato belé ba simba ka mbongo, mais ba salela ngo lokote. Aza na mbongo lelo yo ka ngana simba ba mbongo ebele, mais ba mbongo ebelo simba o salela na ngo. Nana banos kuta na ba ouverture na zo ba opportunité belé. Bo ba opportunité ebele. O yozwa. Osuka nango wapi. Osuka nango wapi. Donc cela veut dire okoko mato comme na mbongo ebele mais ozo kita. Pourquoi? Parce que ezana ba mindelo o ba chaki na kati ya libota. Ezana ba mindelo o etelema na kati ya ba libota. Et Seigneur o miye bananu yo moko soko zana ni pouke o combattre ngo. Muta ko sote spirituel ezalaka na kati ba vie na biso. Parce que Bible ezotesa biso vous serez combattus. Donc cela veut dire combat et kozala, vous serez combattus. Mais lorsque vous serez combattus, mais jamais abattus. Mais pour ozala abattu et Seigneur ozala fort. Et Seigneur omiye baso kozanan parce que il y a d'autres personnes au bazala combattu pe bazala abattu. Même si Bible vous serez combattus mais jamais abattus. Mais il y a des gens qui sont combattus et abattus. Mais pour que ozala abattu et Seigneur ose se connaître yomoko. Cherche à te connaître toi-même. Yebanga non azanan. Lorsqu'on banda ko yeba omona ke bitumana e bando ko sayote. Yango no mona jebet alobi si tu état mes limites. Ça veut dire à comprendre ki na kati vie na ezala na ba limite. Yo pe ozolanda ngato o ozolanda na butu lelo. Parfois na kati ya vie na pe ezana ba limite o ba tshela yo. Et que au monde bande comme sous ba ya même na simano ba avancer mais yo avancer kati au monde bande comme sous ba porte mo fonga makaya yo e fonga mate okoko simba mbongo membongo ngo pe o sala ngo lote okoko sala loko songo ngo e simba te donc o yo sala kaka Seigneur o invoquer et Seigneur obéler là et après avoir koloba alobi et si ta main est avec moi. Donc cela veut dire si tu me bénis et tu étends mes limites. Et si ta main est avec moi. Donc cela veut dire attends Nzambe à lola ako pambolaye attends Nzambe à lola ako longola ba limite liboso na ye. Mais ce qui le boko Nzambe eza likolo na ete c'est que bénédiction na ba limite wana eza sans effet. Donc ce qui était important pour la Jaibet abande koluka le boko ya Nzambe ezala likolo na ye parce que le boko ya Nzambe ne ekolongola ba malédiction, le boko ya Nzambe ekolongola ba condamnation, le boko ya Nzambe ekolongola ba envoûtement, le boko ya Nzambe ekolongola ba limite o nyose bande kote mela vinae alobi et si ta main est avec moi. Et si ta main est avec moi. Cela veut dire ce qui le boko ya Nzambe eza likolo a Jaibet. Cela veut dire ma kamunyo se bande ko compliquer vie na ye. Ou bande ko compliquer situation na ye. Et ba yango na bondeli na butwa lelo. Lukaka le boko ya Nzambe
ezalaka likolo na yo. Lukaka loboko ya nzambe ezala likolo na yo. Pourquoi so loboko na yo luka loboko ya nzambe? Pourquoi na yo loba bongo? Parce que ba combat ekotelema kaka na vie na yo. Okoki ko échapper ngote parce que oza na étoile ya nzambe. Tala Yesu Masi ya kutu tango abotamaki ba mage ba monaki. Ba monaki betoile bazokende okoluka kutuke bakende kogumba melaye. Hérode kutu ayoka mutema likunya. Ayoka mutema pasi. Donc baluka ki ba boma bana nyonso na époque ya Jésus tango abotamaki. Pourquoi? Parce que étoile ne bande ko briller. Donc cela veut dire mutu nyonso azalaka na étoile azala toujours combattu. Mais pourquoi azala jamais abattu? Et Seigneur au sosola. Jaibet a comprendre ki na kati ya famille o il y a des problèmes. Na kati ya famille o il y a des souffrances. Et Seigneur nga Jaibet. Parce que sur otali Jaibet azala na maman na ye. Babi Bible zotali sa biso Jaibet sa mère Jaibet en disant voilà à ta Bible Jaibet était le plus considéré que ses frères. Sa mère, oui, sa mère lui a donné le nom de Jaibet en disant parce que je l'ai enfanté avec douleur. Donc cela veut dire Jaibet a zalé na ba frère. Jaibet pas zalé na maman mais balobi te que ba frère ya Jaibet ba invokaki. Balobi te que maman Jaibet mta invokaki. Mais zalaki Jaibet yemoko ne invokaki. So nga lengina tuna yo oza ko invoquer te pourquoi? Yo zo lukelonga nzambe te pourquoi? Tango zo mona na kati ya libota makambo zo tambola malamu te. Yaya no ya liboso. Baba la été, yaya no ya liboso. Makambo marcha bien te. Lekina yo, makambo marcha bien te. Yo moko ba démarche ça et ça ma bien te. Yo moko vina au comprendre sens na ngote. Mais tango zo sala ba analyse wana. Et Seigneur lo telema bien aimé. Yo telema luka ndenge Jaibet a telema ki afin que ba mindelwana elongwa e bana nzambe bele ndenge mona Gédéon famille zo kufa ba mandianite bazo bundisa bango mais bango ba vandi bazo lela bazo tala kaka pauvreté. De Seigneur qui a une souveraineté nzamba qui t'a pour aya kosala. Mais Jaibet yemo ka kende pour invoquer. Or que Jérémie zoloba invoque-moi je te répondrai. Je t'annoncerai des choses cachées que tu ne connais pas. Je m'aimerais te dire bien aimé, il y a des choses qui sont cachées aux autres détruits biso o biso moto yebite. Mais pour ça la dévoiler et ça la révéler. Et Seigneur to kota na kati ya mozindo le sambo. To luka nzambe na kati ya profondeur. Vous savez la profondeur appelle toujours la profondeur. Donc on luka nzambe na mozindo, mozindo pebe naka mozindo. Ok na kati ya mozindo ndeto kokundola oye batama na kati ya mabota na biso et créer la biso ba problème, ba mauvais esprit comment koya ko bundisa yo, ba ndoto mabe comment ka koya ko bundisa yo, ba mari de nuit, ba femme de nuit, makamnyo surtout ya mabe et ya kaka ko teleme la vie na yo. Mais essayer de invoquer le Dieu d'Israël, o aza capable ya ko révéler makambo e botama. Soki o e batama, soki nzambe ya lola a combien à tel point a révélé Daniel makambo e botama et batama pardon parce que Daniel a luka nzambe. Bible zote sa biso na kati ya Babylone et que zalaki na roi loti ndoto na Daniel roi loti ndoto roi bosani ndoto abengi ba magicien bato amayele nyonso ba interpréter ndoto bako interpréter ndoto o expliquer ndoto na yote ba magicien bazalaki na bango pe na torte balobi roi expliquer biso ndoto ango comme ça biso to ko interpréter roi yebisi bango na yebi ango te mbe bo lo bango pe bo interpréter ango balobi eza impossible. Et ce que tangi Bible bien balobi ba magicien bazolo ba ce que le roi nous demande est difficile, personne ne peut le interpréter. Mais or que Bible fait autre chose là-bas. Ce qui est difficile aux hommes est facile à Dieu. Donc cela veut dire rien n'est impossible à Dieu. Et roi Siliki a pesi sentence baboma ba sage nyonso à Babylone. Et partir na ba sage nyonso à Babylone, Daniel Pazalaki. Bien aimé, oyebi combien de personnes bazo kufa o babenga bango ba innocent mowe. Babituma moko telema peut-être na entourage na yo, peut-être na musala, peut-être na famille na yo, oh yo comment ko sibi ba peine nango. Pourquoi? Parce que yo o luka komi yeba te soki ozanan. Mais Daniel a mis yeba ki o ya zali. Malgré sentence telema ke zala ki sévère et telema ki
Mais Daniel a luka qui a yé le problème à roi. Lorsque Daniel a comprendre le problème à roi, Daniel a dit roi tika nanu ngana obonde la nakoya ko interpréter le ndoto na yo. Et Daniel a kenda ko luka nzambe. Et Bible zote se na kati ya butu. Nzamba lola a révélé Daniel bandoto ya roi o ebatama. Donc ce qui était impossible aux hommes, pas nzambe ezalaka possible. Daniel a mis yebaki oyaza. Daniel a tel soki nga na luki nzambe te na kokufa lolenge basage baza. Or que basage wana ba magicien na bazalaki mayele, mais mayele na bango ezalaki mayele mabe. Mais Daniel azalaki na mayele ya bonzambe. Et Daniel azalaki na mayele ya bonzambe na koluka nzambe na butu nzambe a révélé. Siko yona ngai tonto mwa makambo zo telema même na kata ba vie na biso na mabota na biso tozo koka ko invoquer nzambe te tozo koka ko luka nzambe te siko tonto ko luka nzambe te bien aimé tokoya ko kufa. Daniel soka luka nzambe te anya ko kufa na ba compagnon na ye anya ko kufa na batu na ye anya ki ko kufa parce que roi aloba ki faut ba boma bango soki mutu a interpréter sans jeter. Bien aimé, esengelo luka nzambe. Et c'est le côté na profondeur. Omiyeba, Sokio, Oza. Et donc nous avons révélé que Daniel a dit béni soit le Dieu d'Israël. C'est lui qui change et les circonstances. Donc moi, nous avons béni, Omiyeba, Oaza. Batan, nous avons circonstances, nous avons comme la carte à venir, nous avons changé. Donc cela veut dire Mabé et Kokon Koya na kata vino menzamba protéger. Koufe kota ki menzamba memelo lycée quoi. Malade kota ki nzamba memelo lobiko. Tango miyeba soko zali nan. Et via Jaibet échange qui. Pourquoi? Parce que nzamba lola accorda qui est. Oyo yabande koluka. Bien aimé dans le Seigneur. Autorité bonne na buto lelo. Tu ne dois pas vivre dans la paix. Tu ne dois pas vivre dans la paix. Et bela bana nzambe bele bazo bika na kati ya kobanga. Bazo bika na kati ya kobanga. Mais moi je mérite te dire tu ne dois pas vivre dans la paix. Tu dois vivre ta vie. Et c'est que nous vivre vie au nzamba pesa. Et bela bato bazo vivre ba vie na bango te. Pourquoi? Parce que kobanga ezakati na bango. Est-ce que ngai penza na kokoka? Est-ce que ngai penza na kokoma? Bien aimé, tu ne dois pas vivre dans la paix, mais tu dois vivre ta vie. C'est très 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 important. Parce que tant que vivre na kati ya kobanga, moyen au avancer ezate. Omoni mutu atambola na kobanga akoma kate. Okoma ndengeni. Et puis mutu azo sala likamu na kati ya kobanga. Likamu ane ko simba te. Okoko vivre na kobanga te. Tu ne dois pas vivre dans les doutes. Tu ne dois pas vivre dans les doutes. Pourquoi na oloba okoko vivre na kati ya doute? Pourquoi? Parce que zana bana nzambe bele. Ata yo ozolanda ngai. Ata bandeko tobona na kati ya téléphone. Ezana bana bele ba osamba pe na kati ya doute. Donc aobondela na ye, mais aobondela na kati ya doute parce que omiyebite. Ozobona na kati ya doute. Parce que tant osisika yo mo lobi nga penza. Est-ce que bien aimé, okoko vivre na kati ya doute te. Non, okoko vivre na kati ya doute te, mais tu dois avoir la confiance de toi-même. Et c'est nous avons confiance ya yo moko parce que nangina yebisa biso ezape na batebele bango mo bazana mutu ye moko aza même na confiance na yete nezala ke nazana na confiance ya ndeko songolo te, mais nga moko nazana confiance na nga moko te. Moi na nzambe mais azana confiance à yé mon côté. Donc likambu yé moko azo sala mais azana na confiance na ngote. Donc yé moko amise azana na confiance na yé mon côté. Danger mosu so mwana. Oh na nina yebisa biso boy. Dieu nzamba lola akela biso te po te échouer. Cela veut dire Dieu ne t'avait pas créé pour que tu échoues. Jamais nzamba kela pour échouer. Jamais. Soki mutamukila lobi ke nzamba kela pour échouer. En tout cas ngana wana penza kosi. Nzamba kela yo te pour échouer. Mais nzamba kela yo pour réussir. Nzamba kela yo pour olonga. Non prouvons on a kati la Bible. La Bible dit dans Jérémie 29 verset 11. Car je connais le projet que j'ai formé sur vous.
je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel. Projet de paix et non de malheur. Projet de paix et non de malheur. Nzambele ayebi ba projet o ya sala pona biso. Donc cela veut dire avant ça ba projet c'est que a créé biso a biso na mokili et puis asali ba projet o nzamba sala na kati ba vie na biso eza ba projet ya paix ya malheur te. Yango souffrance na euta wapi. Jaibet pe ami yeba ki projet na kati bo moni eza ya malheur te mais eza ya paix. Maintenant moni malheur etelemi akeluka nzambe azosenga na nzambe ba limite elongwa azosenga na nzambe ba makambo na surtout elongwa. Bien aimé, cherche à te connaître, c'est très important. Cherche à te connaître toi-même. Et là, délivrance ne robanda. Délivrance na yo ne robanda wana. Vous savez, la résonance qu'on peut faire dans le monde n'est pas compliqué. Vous voyez, le monde n'est pas compliqué. Le monde devient compliqué lorsque nous le compliquons. Donc cela veut dire mokili eza nango compliqué. Mais mokili comme compliqué tant biso moko to banjo compliqué makambo. Tant to compliqué makambo nde mokili comme compliqué. Nazwa ki par exemple mo kanga mo nanzela. Exemple nazwa ki ya autoroute. Vous savez na autoroute bato bakumbaka na autoroute ezana banzela msusu babengango sens interdit. Donc nzela no ko kota ngote. Parce que si on kota ngo okuta na danger. Soit bakangi yo, soit au sal accident. Na sens interdit. Et ça interdit voiture ko kota wana. Si on a sali analyse, ndenge Jésus-Christ a lobi, la nature ne vous enseigne-t-il pas? La nature ne vous enseigne-t-il pas? Na sali analyse à propos na on a lobi autoroute sens interdit. Donc voiture to mutuka eza na nzela mususu kendaka, eza na nzela mususu ko kota te parce que so koti kuna eza danger. Nenge moko biso pe na bana nzambe eza na makambo mususu tokoki kosala eza na makambo mususu tokoki kosala te. Donc na makambo oyo tokoki kosala te soki tozosala ngo tozocrée ba danger na kati ya bavi na biso. Yango no mona makambo ezofungwama te makambo nango ezofungwama te parce que tozokotaka na ba sens interdit. Nenge mutuka kutu mutuka oyo eza objet mais koto wana batie pano ayebi ke koto eza sens interdit na kokokota te. Mais biso pe bana nzambe foto ebaki na kati ya bavi na biso eza na babiloko misusu tokoki kosala pe eza na babiloko misusu oyo tokoki kosala te. Mais biso tozosala yango tozokutana na baaccident na kati ya bavi na biso yango baproblème ezolataka biso yango tokobondela solution ezwama te. Pourquoi? Parce que toza kokotaka na banzela oyo esengelaki tosala nini tokota te. Oyebi bien que nzela wane ko boma yo. Oyebi que nzela wane ko créer ba problème. Maintenant no to linka to kota wana. Et nzela ngo eza sans interdit cause ani. Et cause à ba querelle. Et cause à l'impudicité. Et cause à l'impurité. Et cause à la magie. Et cause à la idolâtrie. Et cause à la jalousie. Et cause à la indivision, séparation. Oyebi que ko yineza mabe. Mais pourquoi l'humour kota na nzela wana? Eza déjà sens interdit. Oko kota wana te. Mais yo yebi ko yineza mabe, ko tonga eza mabe. Yo musano zwaka ya ko tonga. Donc so ba bengo na téléphone solo la, jamais beta li solo ndenge sengeli, il faut otonga. O batsa mungo ba ingrédient na kati. Mais toza ba na nzam. Mais yo kama solo to beta ka soko solo soit na famille no na ndeko na. Ozo zo ndeko no zo diminuer, ozo kitisa ye. Donc to bossa naka, c'est comme si on dirait biso ndem toza malamu, bato to lo baba onde baza mabe. OK, ndenge biso to mona ke ba baza mabe, bango pe ba mona biso pe toza mabe. Banzela mabe opso to kota. Yango tala ba prière na biso eza na efficacité te. Pourquoi? Parce que to miye bate o biso to zali. Jacob a payé qui peut prier. Jacob o ya sal o alona kape abuka kango. Ne Bible lobi o nyo surtout to lona. To ko buka ka. Jacob a yiba kibo konzi ndeko na ye. Jacob a kima pa là-bas pa kosa ki Jacob. Na place à Rachel, ba pesa Léa et rattrapa qui est kuna. Mais Jacob peut en côté nenzam ba ko changer vie na ye. Atingama azala ki benit. Mais atingama nenzam. Et ça ba tu nous poser nous on prend makambo efungwa moza ndako za makambo tout bien. Mais marché malam. Esprit na yo makambo marché malam. Bitumba ernios.
bandoto mabe hernios ozalaka kimia te ozomona ozoseka ozosolola mais kati na yo kolela na kolela. Pourquoi? Ba mauvais esprit olalaka bien te bayaka kotungisa ba pourquoi? Parce que kati no ezala ba semence mususu ezala mabe parfois oyo yebaka te ezala ba blo mususu mususu ba boti ba sala yo yeba te ezolanda yo sans le savoir na betela biso lisolo mususu na loba na lamentation ba boti na biso ba sumuka bakei baza société mais peine na bon biso ndem to koma kolata yango. Donc cela veut dire moi na nzambe faut lukaka délivrance na ba façon nyonso yo na ngina yebisa yo ozo zoka courage ya kobondela mutu akosa yo te ke ozo bondela mingi non ko yo kaka bango te yo continue ko luka nzambe na yo ata wa luka nzambe na yo bien aimé délivrance équipé kaka yo délivrance na yo moko soza kosa délivrance yo moko luka délivrance na yo pour muta mokila akoyaka ko décourager lobi na betela biso lisolo ya David ayoka Saoul te ayoka ke Eliab te ba maloba na ozaka maloba mabe jamais ba yana maloba ko ba encourager ba yaka kana maloba ko ba décourager alors kimaka bato wana kangama na bato ba pesa maloba moko ya malam oyo ko sala ke motiver yo lobi to lobela biso c'est attachement to beta lisolo ya attachement batu nini ngo oyo kangama na bango est-ce bato kangama na bango batindi kakayo na makambo nzambe est-ce que vie de prière et quoi kati na yo ezana batu mususu okangama ne lelo vie de prière ekiti ezana batu mususu nzambe komi kilo ezana batu mususu ya buzoba na buzoba bien aimé kima batu wana lobi to lobela attachement afin que to kota na ba prière to bando kende kaka to miyeba so to za réellement to za banani bien aimé et sengeli ososola yona ina yebisa ko bange lokote yo za mwana nzambe oza vaillant héros oza David oza na ina yebisa biso so le monde mwana nzambe nyonso kanza te bitumba so etelemelio ke bitumba ne kolonga omoni yo mutu so temi boso ya lion au tremble au banga pour lion au bomayo mais l'ina yebiso lion azana batu n'est pas simba ezana batu mususu lion simba bonté lion koka simba David te lion koka ko simba Samson te lion koka ko simba Daniel te vous comprenez lion bomani batu mususu mais David akoka boma David te akoka boma Daniel te akoka boma Samson te parce que Samson David Daniel baza n'importe qui te oza mwana nzambe bakomba nyonso eza ekwesaka yo kaka te na nina loba sur exemple mona pesa poto kota prière poto zwata na biso prière na suki a exemple on na ina pesa biso na buto lelo na ina loba omoni moyibi ba miyibi o bayiba biso na ba Saint-Denis ba téléphone ba miyibi o bayiba na ba nzela ba porte-monnaie na biso muna kotena moyibi moko mutu moko wayebisa moyibi ana kendo yiba na Champs-Élysées sika Macron azalaka moyiba na lobi yo tinda ngana ke yiba na Champs-Élysées yo zo luka babo mangande kuna ngana yiba na Champs-Élysées te ngana mesana ko yiba na ngana na ba Saint-Denis na mesana na ko yiba batu na nzela mais Champs-Élysées na ministère de défense ngana ke yiba babo manga kuna te pourquoi zo banga donc cela veut dire moyiba zo ponesika ko yiba yo pe na ngina yebiso na kati esprit na yo yeba kango diable pe azamo bebisi c'est que mon yibi pe azamo bebisi diable pe azamo bebisi parce que diable aza voleur babi ngaka voleur azamo yibi ayaka ka pona bebisa donc c'est que diable pe azamo bebisi diable pe ayebi aken abebisa pe bisika nyonso te eza bisika misusu abebisa kana bisika misusu akoka okokoma te eza ndemo na yo nyo zana diable ko yo saka te pourtant oya ko saka na yo tezo pela ako sakane na batu mususu mais yo ko simba yo te so muyiba zo pona place yeba diable pas pona place eza côté mususu alobi non na ko envoûter na apela moto na ko envoûter moi mobali wana te apela moto ndako wana na okota ngote diable zo leka bandoki bazo leka ndako na yo pourquoi parce que ba bike ndako wana moto kuna na osimba te tellement na prière nazo ko encourager koba na prière qu'on se décourager te ya on a lobby c'est connaître soi-même ce qu'on a koba il s'agit à gêner bien aimé il s'agit à tanga Bible qu'on se décourager te pe muta décourager yo te Goliath o mona akoya tika nzamba lola apambola biso to banjo boni basiko nzamba o banjo boni la nzamba obanjo bele na nzambe na butwa lelo et que puissance a bon nzambe na ye e bando sala siko na kati ya vie na yo et que puissance a bon nzambe na ye e banda ko se manifester na kati ya vie na yo et que omona loboko ya nzambe na butwa lelo omona loboko ya nzambe obanjo bonela dans le nom de Jésus obanjo bonela dans le nom de Jésus
Obanjo bondela dans le nom de Jésus. Obanjo bondela dans le nom de Jésus. Obanjo bondela dans le nom de Jésus. Bondela, bondela, bondela. Bondela bien-aimé. Bondela bien-aimé. Bondela, bondela, Gorianda, Shebi, Gaskarianda, Ge. Bondela, bondela. Bondela, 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 bondela. Bando bela puissance en Nzambe, bando matasiko na kati ya vina yo. Po okota na mozino. Na bibele la puissance en Nzambe. E banda ko matasiko. E bando matasiko. Kati na vina on a buto lelo bando bele lango. Na bi bando bele la. Bando bele la, bando bele la, bando bele la. Puissance en Nzambe bando mata lelo. Na bi bando mata na ndeko moko. Oazo landa biso na buto lelo. Oazo landa biso na buto lelo. Puissance en Nzambe bando mata. O mata isusu makasi na buto lelo. Bando mata na buto lelo bien aimé. Et si koza na ningo bonde la. O banda ko mata puissance ya Nzambe. E bando mata kati na yo. Na bi bando mata kati na yo. E bando mata kati na yo. E bando mata kati na yo. Na bi bando mata kati na yo. Ale ndeko mwasi mata. Ndeko mobali mata na buto lelo. Mata na buto lelo. Na bi mata na buto lelo. Puissance à bon Nzambe. E bando lata yo. Yo okomaki désespéré. Yo bando komona makambo komela ke noir. Na oto talisa yo histoire ya Jaibet. Na une puissance à Nzambe. Jaibet invokaki. Bando bele la puissance à Nzambe. Yango ne tindika yo okota na mozindo. Yango ekotindika yo omata na buto lelo. Soki ezalaki na ba mauvais esprit. Oyo bande ko tourmenter fi na yo. Soki ezalaki na esprit mabe. Oyo bande ko déranger fi na yo. Mais na buto ya lelo. Puissance en Nzambe et banda kolata yo. Na bi puissance en Nzambe et banda kolata yo. Yo ba ko kwesa yo te. Yo ba ko ki jamais ko kwesa yo. Oza race ya David. Ba ko ki ko kwesa yo te. Ya ona buta lelo. Obanjo bondela. Obanjo bondela. Obanjo bondela. Obanjo bondela. Obanjo bondela. Alende komo obanjo bondela buta lelo. Bando bele la puissance en Nzambe. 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 Na buto alelo, na buto alelo, na buto alelo. Bando bele la puissance en Nzambe. Bando bele la puissance en Nzambe. Yakabo goriandage, megarianda saka, yikama gariandage. Bando bele la puissance en Nzambe. Na buto alelo, bando bele la, bando bele la, bando bele la. Bele la puissance en Nzambe kita. Bele la puissance en Nzambe kita. E kita na buto alelo. Na binande komoko, puissance en Nzambe. E bando kita na buto alelo. E bando kita na buto alelo. E bando kita na buto alelo. Puissance en Nzambe. E bando kita. E bando kita mekori anda saka baba baba na ina rappeleur molimo na Nzambe azana yo bele la puissance en Nzambe e bando kita na kata bina yo e bando kita na kata esprit na yo e bando kita yawa mimoni sama yaka bogori anda ge abanda ko se manifester mogori anda ge bando bele la buto lelo mata bien aimé mata e bando matana bomo inayo e bando matana bomo inayo e bando matana bomo inayo lelo na lobi na bi lelo puissance en Nzambe e bando kita yao e bando kita Seigneur nakata bomo inanga nakata bomo inanga nakata bomo inanga Yahweh lelo lelo ekita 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 na butwa lelo nabi lelo ekita na butwa lelo lelo ekita na butwa lelo ndeko mwa bajo mata bola mwa Nzambe ezokita na bomo na yo lelo zolonga puissance en Nzambe o Jaibet invoca les dieux d'Israël yo pe na butwa lelo banda ko invoquer Nzambe banda ko invoquer na butwa lelo banda ko invoquer est-ce que ça na ndeko moko aza ko invoquer na lobi est-ce que ça na ndeko moko aza ko invoquer est-ce que ça na ndeko moko aza ko invoquer na butwa lelo est-ce que ça na ndeko moko aza ko invoquer na butwa lelo est-ce que ça na ndeko moko aza ko invoquer na butwa lelo na lobi est-ce que ça na ndeko moko aza ko invoquer na butwa lelo banda ko invoquer banda ko invoquer orome na position wana banda ko invoquer Nzambe bien aimé bondela bisikoza oza ko invoquer kombo ya Nzambe oza ko invoquer kombo ya Nzambe bando bondela bien aimé ko vanda kimia te bondela invoquer puissance en Nzambe kadda bomo na yo kadda bomo
Moinayo, le Kandabo Moinayo, Banda pour invoquer, Jaïbet, invoqua les dieux d'Israël, invoqua les dieux d'Israël, invoqua les dieux d'Israël, Yoposa pour invoquer, Nzambe à Israël, Nzambe à Lola, Ozo Belele na Boutoua Lelo, Bando Belele na Boutoua Lelo, Bando Belele na Boutoua Lelo, Belele na Nzambe na yo, Abando Kita na Boutoua Lelo, Belele na Nzambe na yo, Abando Kita na Boutoua Lelo, Abando Kita na Boutoua Lelo, na Lobe Abando Kita. Na Boutoua Lelo, Abando Kita na Boutoua Lelo, Abando Kita na Boutoua Lelo, Abando Kita na Boutoua Lelo, na Kata Viam de Komoko, Bola Mwanzambe, Ebando Kita, Yahweh na yo, Abando Kita na Boutoua Lelo, Bando Belele, Bando Belele, Bando Belele, Bola Mwanzambe, Bando Kita na Boutoua Lelo, na Lobi Lelo Belele, allez Bando Tomboka na Boutoua Lelo, Tomboka bien-aimé, ne comment Abando Tomboka, ne comment Abando Tomboka, ne comment Abando Tomboka, ne comment Abando j'ai formé, c'est vous, car je connais le projet que j'ai formé, c'est vous. Bien aimé, ça n'a pas projet. On zamba sana bo mona biso, et ça n'a projet. On zamba tsaka baba, yanda bagari yandage, megari yanda sakabogo, yondo bogo yandage, bando tomboka, na Boutoua Lelo, bando tomboka, na Boutoua Lelo, bando tomboka, na Boutoua Lelo, puissance nzambe, megori yandage, yika baba babo, marianda sakabege skari yandage, erianda sekebe gori yandage. Yeke magarianda sakabobo, yondo bogorianda sakame, megarianda ge, yikabo gorianda ge, bando tomoka, na Boutoua Lelo, marianda sakababa, nekomo banjo tomoka, yondo bogorianda ge, magarianda ge, yikababa, yondo bogorianda ge, lelo zambe, bando belelaye, allez moi na moisi, belelaye, nekomo bali bando belelaye na Boutoua Lelo, morianda sakababa. Invoquez l'éternel. La Bible dit, cherchez l'éternel pendant ce qui se trouve. Invoquez l'éternel ce qu'il est prêt. Banda pour invoquer. Et que na Boutoua Lelo, magari andage. Bando senga suko. Miracle ne bando tal samalabo moinayo. Miracle naye. E bando tal samalabo moinayo. Lubana nza. Na Boutoua Lelo, na banjo senga bikamwa na yo, bando senga bikamwa nzam, na kata vina yo, bando senga bikamwa nzam, na kata bomo na yo, bando senga bikamwa nzam, na kata bomo no na Boutoua Lelo, na ngina rappeler yo, nzamba za soyoka, azana matoi, so azana na matoi, eza pour ayoka, bando senga bikamwa bando kita na kata vino na Boutoua Lelo, lo banzamba mawa, na banjo senga bikamwa na yo, na banjo senga bikamwa na yo, e bando kita, Bando salama, mogo. Yesu na telema, na Boutoua Lelo, yondo bogori anda saka baba, yika magari andage, na bajobela bikamwa, na kata vinanga, na Boutoua Lelo papa, na Boutoua Lelo, to sengi bikamwa, biso ba jaibet, to telemi nzam, to telemi père de gloire, bikamwa na kata ba famille na biso, bikamwa na kata ba vie na biso, bikamwa na kata ba santé na biso, Yahweh to sengi bikamwa, Yahweh, to sengi bikamwa na yo Seigneur, e bando tali sama na kata bomo inanga, na Boutoua Lelo, Yahweh, na makasi na ngana kokite. Na makasi na ngana kokite, na belelo papa nanga, Ebando tali samana kata vinanga, bikamwa na yo. Ebando tali samana vinanga, bikamwa na yo. Ebando tali samana kata vinanga, morianda sekebeke, yika baba, marianda sakabogorianda ke, bikamwa, na Boutoua Lelo, zamba lola, dozo senga bikamwa, bando senga bikamwa me ma délivrance, na kata vina yo. Ebando me ma délivrance, na kata santé na yo. Ebando me ma délivrance, na makam na yo. Nyoso yoso sala, nyoso o yozo luka, yebisa nzambe na Boutoua Lelo, nazo bene la bikamwa na yo, bikamwa na yo, bien aimé lelo, okopika pe bikamwa nzambe, lelo, okokutana pe na délivrance nzambe, na kata bomo na yo, mogori anda saka baba, la Bible dit, nzamba lola, akordaki jaibet, oya sengati, bien aimé, nzambe pas capable à accorder yo, ozo lukango, bando senga, e bando kita na Boutoua Lelo, bikamwa na yo ya, bikamwa no na vinanga, bikamwa na Gorianda saka baba, yaka megari andake,
Megorianda Sakabo, Ikamagarianda Sekebeke, Ikamagarianda Sakaboko, Ikamagarianda Sekebeke, Megorianda Ke, Mobala Kebe, Tobelelio, Belela Butwalelo, Belela Butwalelo, Belela Batamiwa, Azoyoka yo, Navia Zoyoka yo, Bano Fongola Motema, Bano Yesa Zambe, Nazole Pana yo, Nazole Pana yo, Nazole Pana yo, Mogorianda Sakababa, Okocholate, Ika Megarianda Cheve Gorianda Ke, Ika Magarianda Ke, Yokobo Gorianda Sakababa, Ika Magarianda Shekebege, Megarianda Sakabo Gorianda Ke, Yokobo Gorianda Sakababa, Ika Magarianda Sekebege Skarianda Ke, Yahweh Tobelelo na Butwalelo, Tobelelo na Butwalelo, Tobelelo na Butwalelo, Tobelelo na Butwalelo, Tomba Tuazo Seka, Tomba Tuazo Cholayo, Tomba Tuazo Lobo Beteli, Melelo, Ozo Sosola, Omiyeba, Naina Zanani, Lelozo Miyeba Oyosa, Lelozo Miyeba Oyosa, Bando Bele Lanzambe, Abando Kamusayo, Abando Kamusabo Moinayo, Abando Kamusabinayo, Abando Kamusayo, Ekena Butu ya Lelo, Zamba Kamusayo, dans mon qui les autres personnes au Congo, dans mon qui les autres Bele Lanzambe, Bele Lanzambe, Bele Lanzambe, Bele Lanzambe, Bele Lanzambe. Belela Zambe, Ekena Butwa Lelo, Zamba Kotana Nayo, Mogorianda Chebege, Ikamagarianda. Yoka bien aimé. Ozokende Sikoko Belela Moto Anzam, Moto Monimo Monsan, Ebando Pelasco na Bomo Nayo, Moto Monimo Anzam, Ebando Pelana Katia Binayo. Bien aimé, abotama na famille souffrance, abotama na famille souffrance, na famille ba problème. Mais lorsqu'on invoque que Nzamba mimoni samaki, ozobele la Nzambe akitisa moto et tant moto molimo ozokita ezofu la semence. Ya ba réunion nyoso basala kana kati ya bomo na yo. Ya ba réunion nyoso basala na kati ya bana na yo. Na ba réunion nyoso basala na kati ya foyer na yo. Na ba réunion nyoso basala na kati ya vie na yo. Ozobele la moto ya molimo na Nzambe. Ebando pela kati na vie na yo. Jebeta kangai maboko te alukaki Nzambe. Yo bele la moto a molimo. Ebando kita lelo. Bando bele la moto a molimo. Ebando kita lelo na kati ya vie na nga. Moto a molimo mosam. Ebando kita lelo moto na yo ekita e ya kosuma ezatan ya koseka lisusu te ekomita ya kopapa ekomita ya kosaka bando belela moto na Nzambe. Ebando kita na vie na yo, na bebando kita na vie na yo, ebando kita na vie na yo, na butwa lelo, moto amolimo mosan, moto amolimo mosan, ale bando kita, bando bondi la belela moto Nzambe, belela moto Nzambe. La Bible dit, c'est par le jugement que l'Éternel Dieu exerce le feu, mais Goliadake, le feu de l'Éternel, ebando kita lelo, ebando kita, molimo na Nzambe, ebando pesa moto na kata vie na yo, ebando pesa moto na kata vie na yo, soki ezana balie soki ezana bamindelo oyo batia na kati ya vi na yo me moto ya molimo e bandopela bandopelisa na butu ya lelo bandopelisa na butu ya lelo ndeko mwa bajobondela bajoyebisa Nzambe eke na butu ya lelo moto ya molimo e bandopela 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 na bi moto ya molimo e bandopela na butu ya lelo na bi ndeko moko abanjo bondela na butu ya lelo azobelela moto ya molimo e bandopela na kati ya vi na yo e bandopela na kati ya vi na yo e bandopela na kati ya vi na yo na butu ya lelo moto ya molimo moto na Nzambe e bandopela Père de gloire e bandopela bien aimé bondela mwenye mukori andake bondela bien aimé moto ya molimo e bandopela na butu ya lelo na vi na butu ya lelo le feu de l'Éternel e bandopela esprit na yo epela moto bapense na yo epela l'Éternel Dieu exerce son jugement par les faits. Bien aimé, laisse-moi te dire, c'est par les faits que l'Éternel
C'est pourquoi David a dit que l'effet de l'Éternel embrasse les troupes. Il y a les Oriandage, Bakitanyoso Basala, Nakata Vinayo, Moto Anzambe Yamba, Bando Yamisabaron Moto Anzambe, Bando Yamisabaron Moto Anzambe, Onyo Saison Lokola, Onyo Saison Nuerio, Onyo Saison Rando fatigué, Bando Senga Moto Bando Pela, quel effet, envoie l'effet, envoie l'effet, envoie l'effet, envoie l'effet, l'effet de l'esprit, Banda pour envoyer, le fait, Nakata foyer na yo, commencez à envoyer le fait, envoie le fait maintenant, bien aimé, envoie le fait, tout le combat, aux côtélement contre yo, aux côtélement contre Vinayo, Bando Senga Moto à Molimo, et Banda Koyamba, Nabutu Yalelo, et Banda Koyamba. Les lozo mona nguya nzambe, les lozo mona nguya nzambe, les lozo mona nguya nzambe, nguya ya nzambe, ebanzo kitana moto. Ebanjo kitana moto, nguya ya nzambe, ebanjo kitana moto, nabi nguya nzambe, ebanjo kitana moto, nabutu alelo, gori andage, nguya nzambe, ebanjo kitana moto, magari andage, yika baba, yodobo gori andage, nguya nzambe, ebanjo kitana moto, ale pela, maloba obaloba, na kata vinayo, nini baloba, na bilelo, moto nzambe, Ebadopela, Elina montagne, ya Mont Carmel, Gori andage, devant ma prophète Abal, abele la moto na nzambe, ekitaki, pe bandima ki nzambe moto nzambe kita, afin que bandima koza na nzamba solo, afin que bandima kobondela ka nzamba solo, moto ekita, famille, monte kita na bamvutuma, monte kita na sorcellerie ya mabota na biso, monte bando kita na butu lelo na ba maladie o erumela banzoto na biso, na ba maladie o kimaka te na kati banzoto na biso, lelo moto na nzam e bando kita ba mauvais esprit o ya ko tungisa na biso na ba katata butu, ekuta na lelo na moto na nzam, ndako ne pela na ndako na yo epela, ndako ne pela na butu lelo obone la bela moto. Belle la moto, Venga Gorianda Saka Baba, Ekame Gorianda Ge, Yende Begarianda Saka Begos Gorianda Ge, Arianda Saka Begos Gorianda Ge, Nakata Vinanga, Nazobela moto, na Pikretena. Nazobela moto, o nyoso ya, e yaka konuenga, melelo, nazobele na yo, moto ekita, e bando bebe sa misala nyoso, ya satana na kata vinanga, o nyoso tenga misaka vinanga, lelo, nazobela moto, mokori andake, bien emete les mains, na butu alelo, bando bebe la moto anzame, e bando bebe sa misala, nyoso ya satana, e bando beba, na butu alelo, mokori andake, yika baba, yanda be Gori andage, ebando bebi sa misala nyeso mabe, Gori anda saka bego, yodo Gori andage, na buko lelo, misala nyeso mabe, ale moto, bando tinamo, ebando kita na buko lelo, na be bando kita l'Éternel, nakune pela, les bota no mobima, na buko lelo, ebando pela na Gori andage, ebando pela, les bota no mobima. La vie d'Atéléma, alors que l'effet de l'Éternel embrasse les troupes, l'effet de l'Éternel embrasse les troupes. Cela veut dire Salaki Makita, cela veut dire Sanganaki, pour Nuerio, Sanganaki, pour Kitisayo, Melelo, au Sosoli, au Miyebi, au Yosa, Kitisa moto, na kata ba fili na biso, quitter sa moto, ba prophète abal ba kuya, quitter
kotisa moto baprofete apali bakoya baprofete malin babando koya na vie na yo baprofete malin babando koya na vie na yo nabi baprofete malin babando koya na vie na yo bakoya na sama kolo na yo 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 na butu lelo na butu ya lelo bakoya na sama kolo na yo au nom de Jésus. Yondo Mogorianda ke Ikaba baba Sorianda shebeke Magarianda ke Yende Garianda sakabo Mogorianda shebeke Arianda shekebeke Ikamegas Garianda ke Marianda sakabo Gorianda ke l'effet de l'éternel Emando kita Nabuto lelo na Congo na Yesu au nom de Jésus. Yoka bien aimé, la Bible me dit encore. La Bible me dit, ils te feront la guerre, mais ils ne te vaincront jamais. Cela veut dire que tout le monde est oya kolukayo, bakolonga yote. Alibando sanzambe na buto lelo, abando confondre. Ba inyoso ba yaka oluka bitumba na kati ya pina yo. Ba inyoso o ba yaka ko nuire yo na buto lelo. Ba inyoso o ba yaka pour que vina yo etika la lolenge zali. Ba inyoso ba yaka pour que makam na yo e masaka malamu te. Ba inyoso ba yaka kokoti saka ba division na kati ya bombo na yo. Kokoti saka ba mauvais pensée na kati ya bombo na yo. Mais na butu ya lelo ozo bele la nzam abando confondre bango. Obonde na kombo na Yesu. Bando sanzamba bando confondre. Bando sanzamba bando confondre na butu lelo. Bando sanzamba bando confondre na butu lelo. Mele la nzam abando confondre bango. Abando confondre bango na butu lelo. Nefsa nzambe papa nazo bele la yo. Nazo bele la yo. Banda ko confondre. Banda ko confondre. Banda ko confondre. Ba nyoso orianda ge megarianda ge ikabo yondo bogorianda ge shebegas garianda ge zamba bando confondre. Zamba bando confondre. Abando confondre. Begoriandage, Megariandage, Ikabo Goriandage, Soriandage, Benelanzam, abando confondre bango, Nabutu Yadelo, Nzamba bando confondre, ben mauvais esprit wana, Oyaka ko nuerio, Nzamba bando confondre bango, Nabutu Alelo, Nabutu Alelo, est-ce que ça n'a pas de choses là? Est-ce que ça n'a pas de comprendre? Est-ce que ça n'a pas de comprendre? C'est un Nzamba bando confondre bango, Bazala confondi. Bazala confondi, bazala confondi, bazala confondi. Bay o nyoso, bayaki ba memaki malheur na vie na yo. Bay nyoso bayaki na mindelo, na ba limite na vie na yo. Nenge bayaki na mo, et pas ya Jaibet. Mais le beau quand Zambé zalaki likolo ya Jaibet. Jaibet alobaki si ta main est avec moi. Ça veut dire le beau quand Zambé ezalaki pe likolo ya Jaibet. Yebsa nzamba confondre bango, loba na nzamba confondre bango. Na butu lelo. A confondre bon abuto lelo maladie oba boakaki maladie oba tsaki na nzoto na yo maladie oba tsaki na nzoto na yo okokende na hôpital ozomona docteur azoyebisa yo azomona eloko te mais yo moko na kati ya nzoto na yo ozosentir ya ça ne va pas ozosentir ndeti na obela mais na hôpital malade eza te begoriandaki ozomona baproblème mais na boye baproblème ezotalisama te belela Seigneur begoriandaki belela nzambe na butu lelo akosala a confondre bango abando confondre bango abando confondre bango maloba oba loba likolo na yo maloba loba likolo bana na yo maloba oba loba na ndaku na yo maloba oya ka ko trouble yo bando pele na nzam abando confondre bango na maloba na bango Zamba bando confondre Saka bogoria nage Nabi Zamba confondre Bafozo landanga Ovani mebo bazo sala Makita po na yo Bango bazo krelo ba problème Batelo ba antenne Na kata ndaku na yo Batelo ba kamera cache na yo Meyo ye bakate Bele lanzambe Bele lanzambe abando confondre bango lobana nzambe bando confondre banguna finanga soki eza na famille papa nanga confondre bango soki na famille mama nanga confondre bango soki na famille mobali nanga confondre yesu soki na famille mwasi nanga confondre soki na ba relation pe auto viva na bango nzamba confondre maloba na bango wana ozo mema ba malheur ozo mema ba problème kata ba fina biso. La Bible dit, vous serez combattus, mais jamais abattus. Jamais abattus. Jamais abattus. Alors, comme je serai jamais abattu, n'a pas
n'a kotelema. Parce que ma Bible me dit, dans toutes les choses, nous sommes plus que vainqueurs. Nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Zamwa linga biso, a comme ça biso, ba vainqueur. Yango telema, ozo kuna na kate longa, Gédéon, abunda ki na kate longa. Bazalaki na ye, yo pe kota komba, kota champ de bataille, bando ezanzam, abando confondre bango, o ba telemela mabota na yo, o ba telemela vie na yo, o ba telemela foyer na yo, zamba confondre bango, na butwa lelo, mori anda saka baba, yeke begarianda ke, megarianda she, sori anda saka, magayanda ke, yika megorianda ke, Yoko Goriandake, Mariandake, Yoka bien aimé, donc il est là pour que nous ça. Ozoboni la skonza, Ozob Santam, Nege Bible Lobby, aucun malheur. Bible sur la nation, dans le psaume 71, les autres qui tinasé, les autres Samson, aucun malheur ne t'arrivera. Aucun malheur ne t'arrivera. Aucun fléau n'approchera de ta table. Cela veut dire, limitation, mon côté, comme la yo. Envoûtement mon côté comme la yo, malédiction mon côté comme la yo, condamnation mon côté aussi ma vie na yo, et aussi ma vie de Satan, bando Satan, malheur mon côté comme la, bando tatola, on a beaucoup à l'élo, mais ça. Au bando tatola, aucun malheur n'arrivera, aucun malheur m'arrivera, aucun fléau n'approchera de ma maison, aucun fléau n'approchera de ma maison. Gorianake, bando tatola, aucun malheur n'arrivera, aucun malheur m'arrivera, même dans mes enfants, aucun malheur, même dans mon mari, aucun malheur, même dans ma femme, aucun malheur, même dans mon foyer, aucun malheur m'arrivera. Aucun malheur beauté, et beaucoup melanga, malheur bobo, et beaucoup melanga té, n'a pas souhaité, n'a pas bébaté, n'a pas la désorienté, aucun malheur, badobo de là, le ban ensemble, aucun malheur m'arrivera, aucun malheur m'arrivera, aucun fléau m'approchera de ma tente, aucun fléau n'approchera de ta tente, aucun fléau, et beaucoup maté beauté la zambe na pour le Magarianda Sakabogo, Ikababa, Bando déclaré, nous sommes de plus que vainqueurs, Bando déclaré, Nabukalelo, Morianda Sakababa, Ikadegorianda Chebege, Zamba Salo grâce, la Bible dit que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras jamais atteint. Parce que vous avez protégé et pas y a Bando c'est la protection divine. Na kata vina yo, na butwa lelo, Zamba protégé. Les esprits, oh yaka ko tourmenter yo, Zamba protégé, na butwa lelo, na bando to mabe, oh yaka ko oh yaka na kata vina yo, Zamba protégé, na ba makansi, oh yaka mabe, kada bomo na yo, Zamba bando protégé, Gorianda Saka baba, bando c'est la protection. Le seul qui peut nous sécuriser c'est lui, le seul qui peut nous protéger c'est lui. Notre protection c'est Jésus-Christ de Nazareth. Il est notre protection, ma gloire c'est lui, il est ma gloire. Bando c'est ma protection na ye, na kata ngota na yo, na makam na yo, bando bondela, obondela kombonaïs. Bando c'est la protection, au nom de Jésus, allez protection na yo, nakata vinanga, na se protection, au nom puissant de Jésus, na kombo na Yesu. Bando pesa siko nzambe, merci bien aimé. Zamba salo grâce aux anabiso. Combien la fin des choses que son commencement. Pesa merci. Wa yoki lo sambonayo. Wa yoki lo sambono na bukalo. Bando pesa nzamba na merci. Ogonde na kombo na Yesu. Ozo pesa merci ozo tika kolala no na maboko na nzambe. Ozo tika makamno nyo surtout na maboko nzambe. Ogonde na kombo na Yesu masia. Seigneur te pesa merci. Te pesa merci nzambe. Yo zalaki na biso. Te pesa merci Seigneur. Yo salim ya kokam. Kada bomo na biso. Merci Seigneur Dieu. Te pesa merci Père éternel. Te pesa merci. Te pambolio. Butu na biso na maboko na yo.
Nzambe, ezala partage na biso, na mutua lelo, Bolamo Nzambe, ezala partage na biso, na kati ya bavi na biso, na mutua lelo, tolala na kimia, mutua lelo, tolala na kimia Yahweh, tolala na kimia, minda Nzambe epela kati na biso, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus. Nous allons dire la clôture prière parce que nous sommes dans le souka. Yoka bien aimé, Zamba Pambola yo, ne connaît soto bondoli na yo, na butua lelo, Bolamo Nzambe, ezala likolo, ya bomo na yo, na bomo na biso, Nzambe akanisela yo, Nzambe asala, na prière nyo soto oyo sa na butua lelo, vraiment Nzambe asala, Isa. Na butua lelo, ezala oui. Ezala wipe, Nabi ezala wipe, amen. Nakata bomoina. Le Dieu de grâce, le créateur de toutes choses, le Dieu de Jaïbet. Jaïbet est invoquant le Dieu d'Israël en disant si tu me bénis et si tu étends mes limites, si ta main est avec moi, oh Jésus, na dangi na mukanda na yo nzam, na moni o akordaki. Oh, nous sommes Jaïbet à Sengaki Nzam. Na butua lelo Nzam. Peuple na yo baye na présence na yo Seigneur. Kanise la bango. Sale la bango. Mi moni sama na kata bapi na bango. Na longoli ba ndoto mabe. Na longoli ba sema sa mabe. Ba mauvais esprit. Ba esprit humain fait de gloire. Oh, il y a ka Seigneur. Otum sa bapi na biso. Na benga no na kombo na Yesu. Eza musika na bona kombo na Yesu. Makila na yo Nzam. Et couvrir bango, makila no esinga bango, et que butua lelo, ezala butumo ya kimia pona bango, bala na kimia, pe Bolamo Nzambe, ezala partage na bango, na kombo na Yesu Masia, et au nyonso to kokumisa kombo Nzambe te na kati bapi na bango, ezala nul et sans effet, comme tu l'as dit dans ta parole, tout arme forgée contre toi sera sans effet. Cela veut dire rendre nyonso toi ma bé sans effet, ma mauvais esprit sans effet, maladie sans effet, esprit de mort sans effet, blocage sans effet, tout sortes de mauvais esprits na rendre sans effet. Et grâce à protection divine, les amis collaborent. La Bible dit l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Tu es le bon berger, Père éternel. David a béni au berger, mais na Jean Zam, tu es le bon berger. C'est la bon berger la mission. D'ailleurs, Zam, on le dit aux achats, c'est peut-être que comment va dire dans yo Zam, salut la mission au camp, on peut vous le Seigneur, et ça n'a pas beaucoup d'années. Je dis que beaucoup de France sont aux ânes à beaucoup d'ailleurs. Protéger parce que le bas m'a commis nos biscuits sur mon niata et pesa même mission. Pébiso le quoi doit pas notre niata à Zam, et pesa même la mission dans combo na Yesu Masia. Pébiso nous sommes au côté et pesa même la carte à mission dans combo na Yesu Masia. Pour renverser nous sur eux aux ala mabé. Renverser dans le nom de Jésus. Lobi na biso na maboko na yo et misala na biso na maboko na yo bande me ba ke misala nzam o batela biso bande ko pe bazana confiné na banda batela pe bango pe sala bango grâce et parmi biso na pandémie o nzam o ya yo nzam esimba bango te na kombo na Yesu na tiki Seigneur Dieu. Pasteur Guy, Seigneur Dieu, dans ma boko na yo. Ngoma Rebot dans ma boko na Seigneur. El Bete dans ma boko na Seigneur. Bishop Zabou Michel dans ma boko na yo Seigneur. Prophète Jacques Kamunga dans ma boko na Seigneur Dieu. Miva la grâce nzam. Et ça la protéger par na yo. Berger c'est face Seigneur. Bienvenue nzam. Dans ma boko na yo Seigneur. Ma servante yo nyo surtout ma komi sa ko ba luka pa jour et nuit. Na ma ndeko bazo gêner bazo lata ba sako bazo boni la bazo luka yo. Seigneur Dieu na ba retraite nzam. Koutana na bango Seigneur na tiki pe mosako le Seigneur Dieu ya batoma ya basako na maboko nzam obati la mangoma nya surtout veille Seigneur Dieu ya bonzambe na yo Seigneur et bati la main dans le nom de Jésus-Christ. Je te loue, gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ, gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Bolamo nzambe kajina yo o salaire na biso et lo kana senga na yo bien aimé zala kaka déterminé zala vraiment et Bolamo Nzambe et kozala kata bomo na yo kolembate comme la Bible dit prier sans cesse et Seigneur le bon de la tango nyonso lu kanzambe na yo na ba façon nyonso soko mi yebi oyoza o kolembate David ayebaki oya zalaki yango alembaka Nzambe leti malgré mabe ko zanga te ba problème zanga te ba mbebe ko zanga te mais abane ko persévérer kaka nengi ko ebisa mabe na yo elembi sote zum susimate na mona muta otambola
soki akwei na mabele atikala kaka ya okwea na mabele te. Mutu jamais akwea na mabele atikala ya okwea. Non, atelemaka apopolaka makoloni pa continuer. Apopole elongi a continuer. Yo pe soko tengamaki bien aimé zonga nzamba aposa na yo. Si le péché abonde, la grâce aussi sera bonne. Donc cela veut dire autant mon angola nzambe pe ngola nzambe ezakati na biso. Et puis yi kampiko sale fort omieba sozanan. Et nzamba osunga biso lobi to lobi la c'est attachement. Tomieba soto zanan lobi to lobi c'est attachement. Toyeba batuni o esenge na biso to kangama na ba ona batuni o esenge na biso to kangama na bangote. Toyeba batuni o ba porter quelque chose na kati ba vie na biso na batuni o ba porter ba malin na kati ya vie na biso. Eza batuni chose na kati ya vie na yo memelo pa ba malin. Eza pe na batuni chose na kati ya vie no ako memelo pe ba bonheur. Donc c'est quand nzambe asala bino ngolu ko bosana te lobi to kote na 22h 40 ou 22h30 ou 40 au Kotani. Et puis, si vous connaissez ça, mobile bien aimé, Zalaka toujours en ligne parce que connaissons parfois, ils ont dérangé Bisso, ils ont la connaissance, ils ont dérangé, ils ont la free, ils ont dérangé, ils ont battu, ils ont mais donc, Koba Kaka, yo, garder Kaka, Nini, life, na yo, et c'est complication. Là, on va de ça, la Kaka, photos, on a pour que tout le Kanzame. So, Tikanzame, Apambola Bino, la Pamboli, c'est Nanga, Cynthia. Nzamba Pambolo ndeko fiché Nzamba salo bolam ndeko tanti Nzamba salo bolam Chancelvi Nzamba salo bolam Charenton Nzamba salo bolam Enoch Nzamba salo bolam fils Nzamba salo bolam bandeko nyoso to bondeli na bango o na ba ona te ba kombote Nzamba salo bolam na bandeko to za bino na conférence Nzamba salo la bino bolam ba sœur rythme maman Natasha Nzamba salo opportunité nzamba asala bino bolamba ndeko nyonso to bonela bino fiché nzamba pambolo frère akanisela yo ebele kialanda nzamba kanisela yo penza kanisela yo ebele et bolamba nzambe penza ekozala na yo bo partager et puis tant to banda ba prier na biso bo partager afin que réveil afin que komba Yesu et to moi markati na biso botika bolamba nzambe ezala na bino. Bye bye. Bobo salanga pete na ba prière na bino eza très important. Nzambe nanga apambola bino tokutani lobby na kombo na esko bosana te lobby tozasi attachement. Tozala si attachement ezala bénédiction sur pona biso. Bye bye.